Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mboka koswa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino image, eloko na kosenga yo, chicote bango. Edino image, panza sango ya Congo. Ah, imata bechuka mbuma tomona mpe mwa kala babi yo mikolo internet eza ya yo ti. Eh, sikoyo koloba na pepe congolais nini mpo samedi mpe tozelo na club wana. Oui. Balobaka olinga oleka na club wapi okimaka. Non, te non non naza na ngai bato bayebi déjà discours na ngai Edino image le meilleur le king de la presse. Donc bato bayebi ndenge nalobaka déjà nalongwa déjà na cas ya Félix ça fait longtemps. Makambo nyonso nalongwela après 2 ans ye moko aye ko reconnaître yango. C'est quelque part j'étais à l'avance. Alors naza na ta kutu ya koloba loba ebele ebele te. Oyo alinga mona nga tokutana le même samedi. Le même samedi. Bokomona toza awa. Champion Tshoura, nayebi te soki olandi makambo eleki na Palais du Peuple, ndenge bato babomani, tomoni bakiti ebetami. Résultat ya deal mal préparé, mal conçu. Il faut que Félix atelema en face du monde asenga peuple congolais pardon. C'est là ça va partir. Et banda mabe pa na ye. Il faut ça, il faut pas baza na courage ya koyoka bato lokola biso. Parce que c'est lui mal commencé, tout tango sali deal. Soki omoni komba bayesaka en face du monde peuple. Mais nasepeli parce qu'il a déjà dit ça. Tozalaka bato mpo tozala biso makambo ya kocomprendre te. Na Bruxelles asalaki mea culpa. Oyo mpe auti osala eza l'un de mea culpa. Soki bato ya mayele bayali ke nakoki te pendant 2 ans nazosenga effort na bino. Siko, mais c'est ça, mea culpa. Asengi déjà pardon. Biso bato ya mayele tocomprendre. Et maintenant, esuka kaka wana te. Siko toza na problème ke il y a un ça ne va pas ekozala pe bongo po ye moto asina makambo nyonso. Est-ce akozala na mesure ya kosede na makambo apesa bato mosusu batambusa pe? C'est là le problème tokokoma. Mais babi libala FCC na cage ekufi. Ekufi nango te kokufa ndenge nini? Yo mwasi o boza na mwasi bosali séparation du corps ozoki na bato ozoki lakisa to moni soki tokabwani maza na ndako na yo. Non. Tout le monde a beno zongise na boka ba noko na ye, zongise na boka ba ndeko na ye. C'est là où on va voir que libala ekufi. Ça ce sont des mascaras. Et puis bino ba bokolo ba makambo ete bwana poto. Moi je crois que lelo edino ba tebeli bazo comprendre te. Vous êtes en Europe. Nazoka mwa bana mwa mike ba uti mboka na Kisasa botie bango na ba télévision, ba pesaka bino makambo oyo bino bana Kisasa boyebi ke eza bongo te. Mais vous applaudissez na poto muto. Oh, en tout cas mutu moko alobi na Kisasa, mutu wana aza pe politicien te. Mais vous jugez les gens comme nous, oyo tozoloba vérité en face. Boko souffrir na biso longtemps. Merci Edino. Mia Pedra, leki na biso azala victime moko nanu mokili esalama te. La justice est là. Nalingi te bobengaka bo bo. Champion Tshoura, touti komona pasteur moko azoleka asala rage na internet, alobi ke ba congolais bakoki kokota lola te. Congo Brazza na Congo Kinshasa par rapport à nos comportements. Oza nango d'accord? Non, je suis pas d'accord parce que kokota lola eza prérogatif ya Nzambe. Eza prérogatif ya ni pasteur ni eloko. Voici pourquoi même Jésus-Christ, quand on l'avait demandé les jours du fin du monde, alobaki ça c'est, ce n'est pas de vous et moi de connaître les moments où Dieu a fixé pour son propre autorité. Donc cela veut dire c'est Dieu qui connaît ça, qui va entrer, qui ne va pas entrer. Et les autres qui sont restés là, ce sont des charlatans. Bato bolandaka bato ya ndenge wana te. Est-ce que bataki ye? Nalanda te ndeni télévision, alobaki na télévision. Nalandaka motu tout, le problème na nga, mabe na nga ya voilà. Je suis tout le monde. Donc elingo loba makambo ya zoloba soto bengi Nzambe totuni ye, Nzambe akondi ya makambo ndenge wana te. C'est pas, ça peut pas se passer que peuple moko boye kota te parce que ya zobosana. Peuple baloba oh ya zokanisa 144 000 membres ya ba, ya balobaka ba juif wana. Kasi bango ba, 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 balekisi homosexualité awa na poto awa. Ba juif bango ba osala minduki pona ba guerre. Mboka na bango baza na conflit partout mais baza na Nzambe. Oh, bato bazoloba. Donc c'est pas ça bango bazomona. Yango wana faut ba poussa na ebele. Il faut pas me demander des questions comme ça na ye. Nga naza moto a laisser partir mon peuple l'initiateur. Donc wana eza lokuta oyo ezo continuer kaka. Donc eza lokuta? Si. Même bato aleka na télévision, Nzambe alakisi nga toboma mutu boye. Nzambe alakisi nga mutu akufa boye. Ce sont des mensonges parce que Nzambe akolakisa mutu, oh, bo, toloba nanu boye. Nzambe alobi par exemple lelo nazoboma petit na ngai Mia Pedra. Siko tango Nzambe azoboma ye, ayebisi bino te ke bamosusu aza na bana, aza na famille abokolaka. Donc Nzambe wana ya mawa abomi kaka mutu boye, atiki famille ndenge wana ezotelengana. Aboma nani nani na bongo. Na Bible atangela so de Genèse Apocalypse, Nzambe ayeka abongo alobi na oboma mutu ake abomi mutu. Soki kutu mboka lokola Ninive, Jonas abeta libaku ti Nzambe abikisa Ninive, matinda akende kuna. Fifo, bato fo ba, yango nyonso bato batangaka Bible te, yango bao se retrouver na makambo. Ce sont des mensonges, ce sont des montées. Donc eza makambo bino kolanda yango te. D'abord so otali pasteur omona ke maturité pe eza te. Et puis ba pasteur wana bana basi ebele ozomona ye ndenge aza wana. Ba film ya porno na ba portable na ye etonda. Otindela bi te oyo naza nango déjà lukelanga mosusu. Ya solo wana? Ouais. Alors, mpo na balandi nyonso bakolanda samedi, oyebisi bango nini? Non, samedi nazoya kopanza oyo etikalaki. Lelo j'étais mal compris mais ba comprendre nga déjà. Nayebisaki bango makambo bango bazomona lelo nga si nalobaki. Donc samedi so nazoya eza mpona ya kopanza lisusu Félix Tina suka. Nayeli kaka ye. Est ce que ozomona na politique na biso ki fanatisme ya trop? Makasi ya kosaka te, surtout bandeko na nga baluba. Bango wana baza somo. Bango bazosala lokola bazwi. Ok, politique bazwaka te, c'est pour tout le monde. Eza lokola na France, Macron akoloba te famille waloba tozwi, eza pour tous les Français. Donc eza mpona moto moko te. Les Français, je dis bien français, ozoka oyoka baterminaison français danger, mikolo danger. Donc eza mpona bato nyonso. Soki ekomi mpona bango moko, yango wana omoni nazozongela phrase oyo: bato bazalaki na bakikwiti, bato bazalaki na, pardon, na Kabeya Kamwanga, baye na bango, bapesi bango bamoto na Kisasa nyonso, bazomona yango luxe. Yo na ngai tofanda na Kisasa wana, tokola wana, tomona ke chaque 12 heures bamirage eza koleka. Est ce que ezalaki likambo bato fa matela yango na moto wabelela? Mais tala na Kisasa, bato baosepela mirage oyo tobenga sukisa. À l'époque, c'était déjà, c'est du vécu. Tosa tomonaki yango déjà. Bayoki masasi ezobeta na nani, na kuo, baosala, baobongisa mpo babengana Kabila. Vous, vous croyez que bokobengana Kabila tant que aza na deal na Félix? Mais vous vous trompez. Tobanda okende, ça c'est, tozokende na chute déjà, guerre civile. Bokomona badestitution ekosalama wana, et puis Félix afinira par oyeba na eloko te. D'ailleurs, pa ayeba mpe eloko te, ye abeba. Kasi balubaka na bango, babini bino, tomona te. Tala nanu, obikengeli oyo ekamwisanga, boza na bato basutenaka bino, baza bikolo nyonso. Mais ntango Félix alobeli moto alati liputa, azobino nde ekomi likambo ya bato moko. So ah, tala edino, bato oyo nayebisaka bino, soki bozosakana na UDPS, baluba, ce sont des machines à écraser. Ba bato kosakana na bango te, même FCC wana. Te, wana pene ezalaki prophétie. Mobutu azalaki na raison, ayeba yango. Tozovivre lelo te. Ta président topesa discours, fo monako alobi kutu makambo alokuta, mazobaka, azokende nde mutu alobi makambo malamu. Tokata papa, tokata. Est ce que ezalaka un président de la yo moni bareprochaka Poutine mpo na nini? Babi mais yo komo otambolaka lokola judoka, malgré oza judoka, mais à chaque fois oza na makambo ya judo trop, omoni takoma kochange. Mais tala sikoyo président, papa, samedi même bato aleka na télévision: Nzambe alakisi nga azoboma mutu boye, Nzambe alakisi nga mutu akokufa boye. Ce sont des mensonges, parce que Nzambe akolakisa mutu, toloba nanu boye: Nzambe alobi par exemple lelo nazoboma petit na ngai mi ya Pedre. Siko ntango Nzambe azoboma, ayebisi bino te ke bamosusu aza na bana, aza na famille abokolaka. Donc Nzambe wana ya abomi kaka mutu bo, atiki famille ndenge wana ezotelengana. Aboma nani nani na bongo na Bible? Atangela so de Genèse, Apocalypse, Nzambe ayeka abongo, alobi naoboma mutu, ake abomi mutu. Soki kutu mboka lokola Ninive, Jonas abeta libaku ti Nzambe abikisa Ninive, matinda akende kuna. Bato yango so bato batangaka Bible te, yango bao se retrouver na makambo. Ce sont des mensonges, ce sont des montées. Donc eza makambo bino kolanda yango te. D'abord so otali pasteur, omonake maturité mpe eza te. Et puis bapasteur wana, bana basi ebele, ozomona ndenge aza wana, bafilm ya porno na baportable na ye etonda. Otindela bi te, oyo naza nango deja, lukelanga mosusu. Ouais. Alors, mpona balandi nyonso bakolanda samedi, oyebisi bango nini? Non, samedi nazoya kopanza oyo etikalaki lelo. J'étais mal compris, mais bacomprendre nga déjà. Nayebisaki bango makambo bango bazomona lelo, nga asi nalobaki. Donc samedi so nazoya, eza mpona ya kopanza lisusu Félix ntina suka, nayeli kaka ye. Est ce que ozomona na politique na biso ki fanatisme ya trop? Makasi ya kosaka te, surtout bandeko na nga baluba. Bango wana baza somo. Bango bazosala lokola bazwi. Ok, politique bazwaka te, c'est pour tout le monde. Eza lokola na France, Macron akoloba te famille waloba tozwi, eza pour tous les Français. Donc eza mpona moto moko te. Les Français, je dis bien français, ozoka oyoka baterminaison français danger, mikolo danger. Donc eza mpona bato nyonso. Soki ekomi mpona bango moko, yango wana omoni nazozongela phrase oyo: bato bazalaki na bakikwiti, bato bazalaki na, pardon, na Kabeya Kamwanga, baye na bango, bapesi bango bamoto na Kisasa nyonso, bazomona yango luxe. Yo na ngai tofanda na Kisasa wana, tokola wana, tomona ke chaque 12 heures bamirage eza koleka. Est ce que ezalaki likambo bato fa matela yango na moto wabelela? Mais tala na Kisasa, bato baosepela mirage oyo tobenga sukisa. À l'époque, c'était déjà, c'est du vécu. Tosa tomonaki yango déjà. Bayoki masasi ezobeta na nani, na kuo, baosala, baobongisa mpo babengana Kabila. Vous, vous croyez que bokobengana Kabila tant que aza na deal na Félix? Mais vous vous trompez. Tobanda okende, ça c'est, tozokende na chute déjà, guerre civile. Bokomona badestitution ekosalama wana, et puis Félix afinira par oyeba na eloko te. D'ailleurs, pa ayeba mpe eloko te, ye abeba. Kasi balubaka na bango, babini bino, tomona te. Tala nanu, obikengeli oyo ekamwisanga, boza na bato basutenaka bino, baza bikolo nyonso. Mais ntango Félix alobi moto alati liputa, azobino nde ekomi likambo ya bato moko. So ah, tala edino, bato oyo nayebisaka bino, soki bozosakana na UDPS, baluba, ce sont des machines à écraser. Ba bato kosakana na bango te, même FCC wana. Te, wana pene ezalaki prophétie. Mobutu azalaki na raison, ayeba yango. Tozovivre lelo te. Ta président topesa discours, fo monako alobi kutu makambo alokuta, mazobaka, azokende nde mutu alobi makambo malamu. Tokata papa, tokata. Est ce que ezalaka Un président de la République, yo moni bareprochaka Poutine mpo na nini? Babi, mais yo komo otambolaka lokola judoka, malgré oza judoka, mais à chaque fois oza na makambo ya judo trop, omoni takoma kochange. Mais tela sikoyo président, papa, samedi. Samedi. Ok. Merci Mbata Bechula. Merci. Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino image, eloko na kosenga yo, shikote bango. Edino image, panza sango ya Congo.